Message à Fally Ipupa, notre cher artiste qui a la fierté de la musique à Congo. Dans la Epi Press, la musique à Congo, c'est l'échec international. Tu sais bien que pour journaler l'obélaïo, mutafuta pour journaler l'obélaïo, il faut vous allez en contact na bango. Ce qui journal est l'obélio saqué au contacté Bango, c'est qu'il y a quelque chose moko ezako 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 salema na monde ezaba trend oyo ya makasi na monde nde ba journal elobelaka. Mais ce qui business people journal est une entreprise pour écouter sa mbongo, bafutaka, pour na kozwa espace na journal wana bafutaka. Et c'est là que nous avons été. Na nyina kota na détail makambo penza penza na muzindo et là nous avons na bino ba ndeko na ngai bo partager vidéo bo commenter bo tia ba j'aime bo tia ba j'aime belé ba like ne to lo ba na lo poto puis ce qui vous appelle na contenu. Bon s'abonner massivement à la chaîne Oyo, il y a Gilmas. Sans oublier, na côté mususu na zana Gilmas Coaching, eza chaîne on na zana ngo déjà eza ko lobela makambu, motivation batu bazana posa ko longwa na zone da mabongo de confort pona ko meka vili banda. Wana eza site Oyo déjà eza okende bien comme na plus de 5500 abonné makambo zokende bien oyo aza na posa kokende koyoka makambo ya bien kuna pe akende kuchanga point ndeko na nga Fally Ipupa notre fierté ya musique congolaise to yebi bien ke ozo mema musique na biso likolo me ba série oyo kofiolo mide balobela ye na CNN ayela ki biso album ya magie ezalaki na impact munene et puis comme en États-Unis bakende kolobela musique ne parce que il y avait engouement na niveau ya Afrique pour l'album wana ba papa wa Mbappé aleka na même stratégie wera a telemisa mindele na poto balobela epe na les parisiens Fally omoni ndeko na biso bameko azamu yibi. Pour ça scandale, il faut pas zoper place ba lobele parce que ça scandale. Et loko na za ko tuna na ba gol ba wario ba zlinga ka Fally. At er ba za ko lobela Fally boye. Akoyela nini? Akoyela biso nini? Parce que so toyo ki ba composition ya Fally Ipupa, et loko ya grave oyo et okoningisa monde ezati. Nzembo oyo tokolo bake nzembo oyo vraiment ekolobisa batu ezati. So toyoki ba nzembo ya Inos B abeta yo petit lelo donc monde mobimba so bayoki nzembo wana batele makabaza obina. Selfie ya kofiolo mide elobisa kabatu etele misa kabatu eza kobinisa. Bizorbio ya fere gola tozomone eza kobinisa pe. Falisika depuis au sala moyen yo sur ba media et lobela yo depuis au lukisa visibilité na monde et loko ya malonga Fally tozo mona te nga personnellement loko ya malonga penda ona koloba Fally ningisi monde ezati ba pesi yo media Fally ba pesi yo media ya ba congolais presque 80% ba media Congo balobela kayo baza ko soutenir yo baza ko tindika yo ozana ba Instagram baza ko tindika yo ba TikTok ba Facebook ba YouTube mais jusque là Fally oza différent na ba musicien mususu te différence ezate bozaka ka ndenge moko a part kombo na yo ndeza ko kende mais musique na yo ezo kende pa ata moko te musique na yo Fally eza ezotika la place moko. So toyoki album Formule 07. Album wana ezana ba presque 7 nzembo. Ba nzembo wana nyoso baza kolobela. Ozo lela mwasi.
nzembo eza na teme moko me ba rythme ndeza différent me teme ya ba nzembo ba biloko nyonso eza ndenge moko yango eto za koloba fali ayembaka monotonie ce n'est pas parce que nzembo nyonso eza kaka boye boye ba teme ya fali eza même chose nyonso azolela mwasi nyonso ba musique ya fali eza kolela mwasi eloko ya ya grave oto koloba fali amemeli biso na musique eza te soto bandi koloba côté ba performance ya musique fali ata soki ba lobelio na CNN côté performance bango bato ba yebi musique soki ba bandi kotala ba performance na yo si na ba scène fali oza zero performance musicale fali je ne pense pas que oza musicien soki bandi kolobela ba performance parce que ce to bandi ba sala comparaison performance scénique Nayo, batia mutu lokola Inosbi. Inosbi alikio kote performance. Kote ko yemba performance ya voix. Inosbi alikio. Eritia alikio. Fere alikio kote performance. Soto tie kote korale ya ba orkestre. Korale orkestre netu batu bazako yembe la yo wanapo korale za la kilo. Fali orkestre na yo izana ba koriste te. Orkestre na yo izana ba yembi te. Yo moko oza kosyan. Soki oyoki korale ya Feri, korale ya Eritier, korale ya Inosbi, korale ya Kartier Late, okopusa na te fali popa, okopusa na te. Soto bani kolobela, ba makambuana, ezana batu oba kosepela te, bako loba, ke boe na boe, boe na boe na boe. Fali tozala, juste insincère. Kote improvisation, eske vraiment kote improvisation, fali aza mizisi improvisation. Improvisation ko improviser quelque chose ça au kofanda boy au bandiko au improviser makambu ou même osa ko yemba obimi au bandiko sala makambu oye ko attirer curiosité à bato mutu lokola Inosbi c'était musicien ya ba improvisation héritier à sala ke improvisation faire à sala improvisation bina fila sala ka ba vibrator ba Fabregas Nani mtu ayoka fali azana media boy azana atana journalist azako sala improvisation kaka boy mwana maya bimi ya sali boy eloko te fali azako kote improvisation zero performance fali azana ngote improvisation fali azana ngote soki to mati to continue kote creativité soki to lobeli creativité bokoloba naza motema mabe mena zoloba vérité parce que biso to lingaka vérité te to lingaka mutu akopakola mutu mafuta Tolo belana no kreativite. Kreativite nde loko oza ko kreye, oza ko pesa batu eloko ya sika. Eloko ya sika. Tozwa mtu loko la, par exemple, Koffi Olomide. Amemeli biso chacho. Mutu nyoso soka yoki miziki ya Koffi. Ata soki azako yemba te, instrumentale kako yemba. Oyo Koffi Olomide. Paske amema biso na stile oyo eza inike. Mezome reza laka na stile nango inike. Soki bo yoki ba drume na bango ba batima. Ba façon na bango ba instrument bozo sentir wana maison mère bozo mutu oya memeli biso sika style na soki na lobeli style créativité a memeli biso création ya sika mutu lokola Inosbi a memeli biso afro congo a imposé yango na miso ya bato a imposé yango na place ba générique ezalaki ba rumba ba chachu mais Inosbi a yena afro congo a imposé yango na musique ya congo Et puis, abatunyos batuba adopté style naye. Et puis, style ango eleki inaperçite. Et comme rythme ya Congo, ba musicien belé baza kobeta rythme wana. Inclus fali pe aza kobeta afro-Congo na musique naye. Créativité. Si kapo pese angaye, moutou a créé makambo ya boye na musique ya Congo. Moutou vien na biso wè rason de la forêt. Amemele biso babiloka ba générique. Bande te nini oyu. Ba single, ba nzembo ya ba single. Tozalaki nango penza te vena biso era so muta bandi ba single na ba alerte generale to bandi koyoka ba maxi single ezokota bato ebele ba adopte style wana tozui yango to adopte yango na musique na biso ya Congo yepe akolo banga na sala ki boye créativité mususu to ki koloba kote créativité créativité ko kite to kite to kine musika mutu ko papa mbazalaki mutu ya barumba Ayoko akoti na world. Fali, soto tie makambu ba miziki na ye ya world. Bo kompare ngona ya Papa Wemba. Na ya nani oyu, na ya Inosbi. Fali, se impose, eza, ba teme ya Fali,
eza monoto eza monotone et puis na niveau ya world banzembu na ye ce botier ya inosbi côté lyrics côté message banzembu ya inosbi eza na message makasi ce boyoki ba rythme ba beat ya inosbi fallait ko pousser na te fallait zande kaka na banini ba visibilité batu balobela ka ye mingi mais ce bandi ko tia nzembu na nzembu boyoka banzembu oyo ba traité ango na studio ya Congo ya Inosbi wana eza na valeur na puissance na force makasi koleka banzembu ya fali wana toza kolobela makambo ya ba créativité musique ya Inosbi eza na créativité makasi amemeli biso Afro Congo eza na performance makasi koleka fali soki tolingi kondima koyoka ba vérité ya boyete tokendeka na biso epai te ba vérité faut kolobaka ngo tina suka soki bozwi mutu lokola kofiolo mide mutu akomi na ba plus de ba 66 ans mais azako résister ti lelo azako se métaphoriser soki métaformer ko se métaformer na azoko ta na niveau ya bana mike mutu ba chachu azako capable ko beta ba musique na biso ya kilelo mais ba nzembo ezako yoka na kaka mais bango ba vyoyo ba beta soki tozongi na makamu susa boko ina na bino ngai mais ba vérité faut tolobela ka ba vérité disque d'or ya bakala wana ba seria ba kofelo mide ba wera il fallait ki 100,000 exemplaires pour mutu abe azwa disque d'or mais lelo na ki lelo fallait soit disant ki aza danze aza numéro 1 à l'équipe batu nyoso mais côté ka 50,000 exemplaires ya pamba et comme il passe aza na incapacité malgré accompagnement ya média ya Congo malgré ba boostage ya YouTube ya Facebook ba pesi ba featuring ya bato ebele belo ya makasi wana mais 50,000 exemplaires ya pamba fallait azoko kayangote ezanga mtu naza kolobangote si ça se voit fallait azin capable ya koteka 50,000 exemplaires. Si kaso mtu alobi boisusu akomi mtu mabe. Ce n'est pas kaka fali ye moko eza la Kofi, eza la Inosbi, eza la Wera bango tu, eza la Fere Gola bango tu bazana incapacité ya koteka ba CD, ya koteka musique. Pourquoi? Parce que performance na ma musique na biso bobebi si yango. Esika nini ma musique na biso tayeko beba? Mtu nyosa lobaki ba Nigeria baza koleka biso, musique na biso ekiti ekomi stationné. Ba seri ba wera sona bazo beta musique ba kufiolo mide baza ko beta bazana position na bango ki ya ki musicien wana ya ki succès jamais to tikala ko loba musique ba Nigeria zo le kabiso to zalaki toujours au top malgré ba Wizkid bazalaki ba bonna boy bazande baro boy zalaki te ba Davido bazalaki ba Timaya banani oyo yanya soki nani bango tu bazalaki wana me jamais ba domina biso. Mais mukolo media na biso ya Congo ekotaki na désordre sans discipline juste pona mbongo pona lokoso kotia désordre na milieu ya musique pona kotombola mutu ayebi musique te fali pupa yango sike sala ke tokoma koloba musique na biso eza na force te parce que botiaki mutu aza makasi te liboso botiaki mutu ayebi musique te liboso boye botiaki mutu aza kap noki ki présence na yaki mobali zalaki te musique na biso ze kotambola na batu ya kilo batu ya makasi voa tandasi makambu nyoso me fali voa ezate tandasi ezate so batie mutu lokola John Poi baba tabulei bozi kofiolo mide tala mobali ozi wera son bozomona mibali baza kotelema er baza kotelema baza kodefendre musique na biso na position nyoso ba papa wemba. Mais depuis fali botia liboso bo finga batu bo silisa batu avant que tu basila le lo resultat bo moni mutu ya makasi azate musique na biso koma ya ba courte joie musique sala ka 2 semaines 2 mois esili bastie mususu esili batie mususu tandis que ya ba batu lokola ba wera baze ko sala nanu ba 2 a 3 ans ba bimisa album mais ba album na bango ba concert za ko betama ba album za ko sala succès mais lelo album za la kasu succès te pourquoi musique ya banine ba courte joie on abenga ka milik musique ezanga ezanga avenir ezanga nini ezanga nini experience ya vie donc kufa kapamba pamba ba musique on dirait biloka ba chinois biloko fali ya memeli biso na musique
musique na ezalaka musique ya makasite ezalaka pena na nini na ezalaka na force te eza musique ebetika ka 2 semaines boy boleki na makamususu nani mutokolobela makambo ya musique ya fali lelo ezaka ka fali mutu balobelaka na momwa bilamba lata kawana kutia distraction kaka na nini na milier parce que soki asali distraction te soki asali polémique te akolimwa malgré album na si le marché. Musique a fallu ça qu'on tambola, il faut ça la polémique, il faut finga batu, nde biloko na ye. Et puis batu baza ko loba loba, bilobela pona nini entourage a fallu poupa. Ya fait rigola, baza ko finga c'est tout batu a fallu. Boza ko finga entourage a fait rigola chaque jour nazo ka mwabino. Sorti a fallu poupa oyo, ya ba sorti médiatique na soki misatu. Nyon se za fouti. Pourquoi? C'est parce que azana entourage à mabe, bureau encadrement mabe, batu baza ko contrôler ye bazati. Yango bozomo na makambo baza ko sala na réseaux sociaux na ba médias za ko leka. Fouti. Ba français e belé a BBC ya bono bino moko bolanda ki be mishot ko sala. Français a mabe mabe. Mais mutu oya za mayele, moya finga, moya sala pe mission biloko na izate parce que ayemi ke Fali c'était un artiste congolais. Français naye est essentiel, ce n'est pas essentiel, essentiel message est le cas. Un Congolais qui est intelligent a compris ma kamwana. Mais ce que Zala qui fait, ce que Zala qui fait, il y a un mabakou en français. Il y a une émission, une totale discipline, une émission, si l'émission a fini de s'affaire. Bota la sika, comme sika batoumoussou, bazoaka sagesse, mais puis bazoaka comprendre que non, ma kamwana. Il ne faut pas l'oublier Makamwana parce que ça arrive à tous les artistes. Mais pour na fali, pour na yé, c'est normal. Baba tu me sous sonde bazar na droit pour ça la bayer loi na te. Makamwa koloba pour na échec ba babiloka pampa ma ya fali eza ibélé. Mais to au fait les moyens, au fait tous les moyens ya pour ne pas tomber ya koloba ba n'importe quoi zangitina. Vidéo na nga oyo naza kosala pona kolakisa bi ba grandeur ya Fali na ba faiblesse ya Fali. Ce n'est pas parce que Fali aza na faiblesse nde aza musicien a bien te. Mais Fali aza musicien a bien mais faut qu'on dimake aza pe na ba faiblesse oyo mutu nyoso kozala nango. Ce n'est pas seulement faire muta ba faiblesse, ce n'est pas hériter muta faiblesse Fabregas ou Inos bi. Yepe aza na ba faiblesse na ye. Attaque être humain, attaque musicien. Moye botika makambo ko chola ka batu misusu. Pona kopesa kama mutu moko valere. Bango tu bazana ba valere na bango. Bango tu bazana droit ya kolobela bango bien. C'est moi Gilmas Mutunabino. On se revoit dans la prochaine vidéo. Vous partagez, vous likez, vous commentez. Vous tchilanga, j'aime et belé. Tokutani la prochaine fois. Bye.